Matthieu, Matthieu 5, 23-24. Matthieu chapitre 5, verset 23-24. Si donc tu présentes ton offrande à l'autel. Si tu présentes ton offrande à l'autel. Nasepeli na maman na biso Hélène. Na habité pour le bique chambre eza monsunité eza ya molimo. Mais ce que ce que le bique non ce que olingi opesa offrande na yo na hôtel. Si tu présentes ton offrande à l'autel, oui. Si donc tu présentes ton offrande à l'autel, oui, et que là tu te souviens que ton frère a quelque chose contre toi, ceux qui ont commis kaka ozolingi présenter offrande na yo na hôtel, na habité lelo topesa ka offrande na hôtel ou bien na kitunga. Kitunga nde comme hôtel ou bien sachet au circuler nde hôtel nini yango pour bike non. Si tu présentes ton offrande à l'hôtel, tokolinga toyeba hôtel yango. So tozana kati na lingomba, tozana kati église, hôtel za la côté ni. Oui. Laisse là ton offrande devant l'autel. l'autel. Soki tango liboso ya hôtel, liboso ya etumbelo. Okanisi kaka kende komoko azana likambo contre yo. Zwa offrande na yo, tikango liboso ya hôtel. Oui. Et va d'abord te réconcilier avec ton frère. Ndeko moninga mikati na nkolo. Batei na biso. Les gens qui nous prêchent aujourd'hui. Baoba yaka kosenga olbike non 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 awa tulingi to pesa prière spéciale lo ya kopesa offrande ya munene o ya kopesa offrande ya par exemple ya $2000 to so pesa ye to salele prière spéciale ndeko moninga mikati na nkolo yo bandiko kende olingi opesa mbongo okaniske ozana problème okozwa mbongo ano ti liboso ya kitunga bakolokota ngo te na protocole ubio kosande nini ozwi na mbonga na yo ozana problème par exemple na epa na biso kuna na aruwara na aruwara wana po okoma esengelo komi na Kisangani wana ozwi ba moto ozwi ba camion ti okomi na frontière kuna na Uganda ndeko nanga okusana ndeni bakozela yo kuna na culte po libike soko zana likambo tika offrande na yo liboso kende ko se réconcilier sima oya kopesa offrande. Est-ce que biso basali nzambe to sali la kango ndeto koninga keno libota na nzambe tozo benga bino pour que boya nano to fongola nano matoyi boya pour que miso efongwama. Oui papa Pierre. Merci beaucoup Mosali Nzambe. Na sepeli mingi na mama Hélène donc na banzi alandi biso kitoko. Donc eloko auti koloba alobi mabete alobi chambre au bible za na kati ya kolobela ezali na molimo. Mais siko biso to côté ya biloko lito inano yokate. Mama ayebi chambre na molimo mais peut-être ayebi place ezalaka te. Oyebi chambre na molimo, est-ce que oyebi mbeto la kana chambre wana na molimo? Est-ce que oyebi porte wana na molimo? Est-ce que oyebi badra ezakuna na kati na molimo? Nazo andakisa natuna kabatu Yesu Kristo azanani balobi azamutu Yesu Kristo azamutu kasi nzela oya yaki kobongisa ezalaki nzela nini ebandaki na mboka nini esukaki na mboka nini oyoki mutu alobi no nzela o Jean Baptiste ayaki kobongisela Yesu ezalaki nde na motema nde natuni mutu kasi yebisanga ngomba na motema eza ndenge nini o babongisa vale na motema ezalaka nde nini o babongisa. C'est que ce qui mutu alobi kaka kete nzela ya Jean Baptiste ezali na molimo ezali na motema c'est que ndeli wa yango na tozana kati ya kolobela utwa toki otelemi olobi kaka chambre bazo lobela ezali na molimo ndeli wa siko na molimo oyebi yango te oyebi esika ezali te nde pasi tozana kati ya komona katikati na bato. C'est que place makomi ezali pasi pona koyoka wana nde mutu akoloba te ekomami na molimo mais kasi place akotanga balobi yaka na dim na ndako ezotikala kaka ndako otomoni dim ezotikala pe kaka mbongo tozana kati ya komona ndeli wa bato bazana kati ya kokufa na pesa ndakisa soki tozali basali ya Nzambe tozosala musala ya Yesu nde ntoma Paul alobi soyez mes imitateurs comme je le suis pour Christ. Musala ya Yesu ezalaki nini tangele biso na Jean 9 chapitre 39. Jean chapitre 9. Mission Yesu ayaki kosala na mokili. Jean chapitre 9 verset 39. Oui. Puis Jésus dit, oui, je suis venu dans ce monde pour un jugement. Yesu ayaki na mokili ezali nde pona esambiselo. Donc il est venu dans ce monde pour un jugement. Oui. Pour que ceux qui ne voient pas voient. Donc c'est que muto nyonso Yesu akutaki na mokili amonaka te aza aveugle akomona muto ane esengeli amona. Oui. Et que ceux qui voient deviennent aveugles. Si comme muto Yesu akutaki azana kati ya komona ye ebongi misu ekufa. Si ko na kamwaka so yi campagne ezo salema bande ko balobi te boya na campagne bomemela biso ba aveugle po misu na bango emona mais balobaka te ke bomemela biso pe ba ebamonaka po misu na bango ekufa. C'est que so yi muto azana kati ya kosala musala ya Nzambe o ezali ya Yesu yo obengisaka batu bayaka ka po fongola misu
bazwi mutu moko batelemisi balobi te o abotama aveugle ye wana akomi komona papa omoni elamba eza ya couleur nini eza ya couleur jaune mutu wana abotama nano omona couleur jaune te mais aye koyeba elamba eza ya couleur jaune wana ezali mosala ya yesu te seke ebongi yesu ntango ayaki na mokili akuti yo na miso ebongi ekufa soki sikoyo ayaki akuti yo miso ya kokufa nde apesi yo miso nde yango nga nalobi boye biso tozali basali ya nzambe tokosala miracle makambo nanu boyoka te makambo liso nanu emona te nde yango tokosala mokolo ya samedi seke oyo okoya na miso ekokufa oyo okoya sikoyo na miso te nde okomona mpe nao miso ekufi nao miso efongwami bino nyonso bozwi bénédiction epa nzambe. Voilà, nous parlons de choses que l'œil n'a jamais vues, que l'oreille n'a jamais entendues, des choses qui ne sont pas montées au cœur de l'homme. Mais ce sont des choses que Dieu a préparées pour ceux qu'il aime. Et dans ma kambo nzambe abongisi pona ba oyo balingiye. Tina ezali ke yo oya, poso ke oye ba fongola nano oyo kanano. Puisque le loto landaka nakati na ba mangomba. Mais tant tozo kende nakati na lingomba, oyo kaka liloba olanda kango ndenge nini. Batangela biso nano mukanda muke na mukanda ya Ésaïe chapitre 50. Ésaïe 50. Verset 4, Ésaïe chapitre 50, verset 4, nous descendons. Le Seigneur l'Éternel m'a donné une langue exercée pour que je sache soutenir par la parole celui qui est abattu. On doit soutenir par la parole. Il éveille chaque matin. Il éveille mon oreille. Pour que j'écoute comme écoute des disciples. Vous avez suivi la parole de Dieu depuis belle lurette. Vous avez cru. Mais ozali ko olanda kalokola moyekoli ayoka kandenge nini makambo to tikoloba balobi ke soki oyaki aveugle okozongo zomona soki obozomona okozongo komi aveugle okomi banda komi tungisa. Mais est-ce que oyoki lokola ndenge disciple ayokaka ou bien ozoyoka lokola mopagano moko boy? Oui papa Jean-Paul. Oui, toko loba lisusu que Yesu ayebisaki bayekoli na ye ta par rapport na masolo bazaki na ngona ba scribe na ba pharisien. A répondre qui bascrit les pharisiens et dit que vous êtes dans l'erreur parce que vous ne comprenez ni les Écritures et ni la puissance de Dieu. Le problème c'est que lelo batu basambeli mingi me balembi. Alors lokola batu basambeli balembi, biso tozali koya na objectif ya kolakisa batu que ezalaki faute na binote ezalaki pe faute na bangote. Puisque aveugle ceux qui abandi ko kamba aveugle bango nyoso mibale bakokoya kaka na libulu. Alors, Nzambe na mawana yende a telemisi biso to ya poto organiser campagne il y a 2 jours. Samedi le 15 oyo ya semaine au kaka et puis dimanche le 16 14h et la samedi 14h et dimanche 14h mon côté atikala na ndaku. Ezaloza na problème nini wana toza nango koyebisa yo que Nzambe sika mibale mesatu basangani azanga akosala te. Mais problème na biso objectif na biso ezali ya kolongola yo bekai yo eza na misu ndenge Paul pe longwaki. Yakolakisa yo que makambo ebele ebongaki yo yeba mais babandeka ko endormir yo yango moni tozali ko évoquer ba point ebele. Vous savez par rapport na baptême mokana Nzambe zo bisa biso que baptême ezaka baptême ya maïté baptême eza ba baptême ebele toza na baptême ya mai toza na baptême au Jean Baptiste ayebisaki baye ko liwana que ndenge nga nazo pesa bino baptême ya mai awa sima na nga oyo azo ya sima ya ko pesa bino baptême ya moto pe ya molimo mosantu. Yo zwa baptême ya mai baptême ya moto si ozwa okozwa mu koloni baptême ya molimo mosantu si ozwa puisque molimo mosantu oyo Bible ozoba na Pentecôte balobi ke tango molimo ezokita bato bazoloba minoko ya sika et puis mutu na mutu azoyoka na monoko mboka na ye tango yo bato siko ba molimo ekiti ndenge loba molimo mosantu kita molimo mosantu babelela yango lelo belele soki déjà si azana kati na yo kobelele sote tokoyeba yango ne lembo ya moto. Et molimo mosantu lokola baptême o esengeli moko azwa ya moto pe esengeli tozwa yakatola kisayo ndenge ni bazwaka baptême ya moto yakatola kia parce que Yesu ye moko azoloba pe bien que ezana baptême moko ya moto esengeli na pesa pe batu baptême wana esengeli yozwa baptême ya Saint-Esprit lokolo zui ndenge yo lobi que si ozwi